De Banza London TV avec De Bruno original. S'il faut dire la vérité, tant la longwaka, va bien dans la théâtre. De Banza London TV. Nalolinga théâtre te, nga naki na rappeur. Nga théâtre, alongo na biloko ya maboke, ba rappeur nde ba kala. Ah. De Banza London TV. Abengaka mpe baacteur, asangisi baacteur batourne, saso akwa mona sala bongo. Foka nafanda nga na nsima naloba, nafanda liboso bato na nsima na nga naloba mokolo te babetela nga maboko. De Banza London TV. Papa, papa eh. Ata na cameraman ngo atala nga boye. Ala mutu moko kaka na video. De Banza London TV. Il faut viser. Totikaka ba biloko oyo. De Banza London TV avec De Bruno original. Je vous salue partout où vous êtes dans le monde. Bienvenue dans votre émission 100% vérité. Toujours avec votre humble serviteur Azer Sifombulu. Toujours dans votre chaîne Demel TV original. Azer Sifo mesa kosala bino mosala kitoko wapi ngai na rendez-vous ya bainvité botindanga na mbela bino jamais rata na mesa kosala bino mosala kitoko wapi awa na kati ya Demel TV place wapi oyo okozwa bainformation ya baartiste na bino ezala ya politike ya musique oyo ya théâtre oyo ya bitumba ya kati ya quartier awa nde bokozwa na kati ya Demel TV original. Voilà kaka ndenge na misala kozala nga moko te na plateau na nga, nasali kaka ndenge na misala kosala na bino. Botindi ngai na exécuter mpe na yambe invité botinda nga na yamba na plateau na nga. Mokolo naza na invité na ngai e nalingaka se buta soza même moral na ngai. Fongola caméra, bandeko bazwa ndanga partout dans le monde bamona Sedibon on a recevoir na mokolo. Bonjour et bienvenue. Bonjour, merci mon frère. Bonjour à tous les abonnés de Demel TV. DML TV original. Mbote na bino place nyonso bozali. C'est votre artiste Sedibon Mboma. Voilà, merci beaucoup. Merci. Sedibon, vous santé, mosala ezokende? Ouais, santé ça va, santé ça va par la grâce de Dieu. Dieu fait grâce. Boulot pe ekende bien par la grâce de Dieu, malem malem, mais évolution ça va quand même. Voilà. Merci beaucoup. Bomoni Sedibon na recevoir na pokwa lelo. Je suis sûr que mbala liboso DML TV recevoir ye, atuni nga question mona to question aya. Pourquoi c'est Sedibon? Ouais, c'est du bon. D'ailleurs, le bon, le monsieur Belé, c'est du bon. Avant d'en ça théâtre, je suis un artiste, artiste et rappeur. Artiste et rappeur, je suis ba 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 Yubia kala. Ba sera ba 2000, 2003, 2002, 2003, 2004. Ezalaka na émission moko boye andoleka na RTGA, eyaka titre yango eyaka Top qui rigole. Sikoyo eyaka na cri moko boye bandobwaka na bandoloba waza, bato bazongisa c'est du bon. Vu que mare na biso bandoteka batomate, jour mosusu nakende otiki na zigida leta, nazomema biloko tokotisa yango na motuka. Ndele moko azalaki na taninga, atuni mare na biso: o mwana, ah, il est c'est du bon. Ta sikoyo nazongi na palin, bato to baso babi waza, natya boye c'est du bon, c'est du bon mpe ti lelo. Olukaki totuna ndenge wana pourquoi abengi c'est du bon? Te, abenganga c'est du bon parce que na okola tima boga mwana moko boye, nga lokola balokanga basuki. Sikoyo amonenga suki ebele bapoils, ah, c'est du bon hein? Na sens wana, donc c'est du bon yango ti lelo. So omoninga bolaka c'est du bon. C'est du bon, ça veut dire que oza boga? Bon, nyonso kitoko, nyonso kitoko, c'est du bon, voilà. Voilà, c'est du bon. Toretrouve yo pisi mingi na TikTok, bavideo tosala et tout et tout. Est ce que c'est du bon ozwi pusa wana ya kokóma na média ezalaka mpona TikTok ou oza na place moko baformako comme artiste? Déjà, dans la base, je suis un artiste et comédien. Naza na groupe ya Nouvelle Vague de ma vie. À part ça, naza susu membre ya plateforme Bilili Film de Fali Maswap. Je suis un artiste et comédien. Ba TikTok eyeka toye na biso ataki baartiste, totie elongi, tobimisa mwa baintelligence ya babilo na biso, toyango ba une minute mpo bato badécouvrir biso yango. Mais dans la base, je suis un artiste et comédien. Alors, différence nini ezalaka entre bagagi mosalaka na baoyo bokomi osala ya TikTok? Différence nini eza na kati wana? Différence eza kaka par rapport à minutage. Omoni, nakozala na idée moko boye na gap normal tosalaka, nakomema mpe 30 minutes, 20 minutes, mais na so naye na TikTok, na réseaux sociaux, na compresse yango, nakomisa ntango mosusu une minute. Na une minute wana eza na introduction, développement, conclusion. Différence eza yango wana. Différence ya nango mingi na minutage mpe eza na babiloko mosusu. So totie sur le plan scénario, eya biloko mosusu na babiloko na biso totournaka na TikTok, nakotia yango te, mais na baYouTube, na babiloko na biso totourna normal ya film, nakotia. Imaginons neti histoire neti ya Mwasi moko boye, mobali na trompaka ye, abima na bacamarade na ye, yebisanga esengi ezala par épisode. Mais na TikTok otiango eloko bongo te. Na TikTok na changer, na changer forme nango, na omema ngo na ndenge moko mokuse mpo ba message wana eleka. Voilà. C'est bon, bandi théâtre wapi et puis quand? Nga bandi théâtre na 2011, na bandi théâtre na Les Étoiles de Bobo. Nalongwe Les Étoiles de Bobo, nayepa groupe Quanti de Jolie Yasmine. Nalongwe groupe Quanti de Jolie Yasmine, naye na Nouvelle Vague ya Mama Vie Antine. Na banda ba théâtre depuis 2011. Depuis 2011, mais bato bayo découvrir nga à partir ya 2016. Place ma bato bayo découvrir. Oh, c'est du bon, voilà. Mais par rapport à ya groupe ya Bobo, ndenge ezalaki bus efandaki, bajeune mpe ozalaki na espace nini esalaki toloba groupe ya Bobo? Non, pas Bobo, nga benga yango eza centre de formation, c'est-à-dire eza plan Nzambe. Nzambe ayebaki efai naleka wana mpo nazala oyo naza lelo. Nga nasali 2 ans epa Bobo, na répétama na rekaka TV te. Nga moto asalisanga théâtre te, Bobo mano. Ozoleka te. En fait, ayaki mana mposa aforme ngai. Boboma, je sais pas soki lelo eza ndenge moko, mais na kala azali maso azur koleka na TV, c'est-à-dire il faut convaincre ye bamolomaki okomi na niveau moko oyo moko to baotio na TV, bato tu baoyimayima te. Mais à l'époque, j'étais peu faible. En fait, dans nozwa mosala wana vraiment na considération te, nde na considéré lelo yango ntango mosu epermetanga mpe te naleka na TV. Nini esalaki te? Eza par rapport ya biso osalaki, bolekisa yo te nde? Nayaki nanga koleka, naleka na film yango boye, Pape Mouchoir, nayaki koleka. Mais pourtant nazwi sentiment wana, je croyais que ndefi alekisi nga, abanda olekisa nga kaka parce que c'est mon vieux Boboma Ndoka, napesi ye mbote. Je croyais que abanda olekisa nga kaka, mais soki ane akomprenaki apeti akomaki kolemba, abi te nameke kaka, mais azalaka toujours na formation. Nayaki nanga patient te, esalaki na bayaki nanga na olo nayofanda nanga na ndako ya na mi na nkombo ya La Rose, aye na groupe ya Yasmine. Ntango atoninga bi, ah, mais namoni su te na groupe ya Bobo na bino, alongwa na nga, yaki epa na biso epai Yasmine, place nayaki nde susu travail na ngai yaki omona. Donc epa Bobo nga alobaka eza naleka vraiment na formation. Au départ na yo epa président Bongo, atikala babenga yo te, atikala baluka yo te? Ntango okendaki, ozomona te? Te, s'il faut dire la vérité, ntango alongwaka, va benganga na téléphone, parce que ngai nanolinga théâtre te. Ngai naki nanga rappeur. Nga théâtre nanomona biloko ya maboke, ba rappeur nde bazaka na kala ti, ah, bude ya maboke ati. En fait, ntango alongwaki mpo na vie, amonaki kaka petit oyo nde alongwe boye, azongi nde mamunaka abenga yo, yo mokima théâtre likolo yanga. Soki nayebi eteke nakenda koma epai Yasmine, alors obenga nakosaka président na oya, président na oya. Mais vie na nga ti lelo, so tokutani, ata moni nga wapi, so namoni ete ata na kaka bujanga abetama pimpi yo oke wapi kota na kotika. Donc c'est mon vieux wana, ma papa na bina na basouvenir ebele. Na moment oyo naosala théâtre, na moment wana naosala théâtre, vie anopesanga babongo batransport wana lar te, oyebi te ndenge ozongelela na ye. So oyeba répétition, apesi yo malare ya transport na mbongo kolia. Basouvenir eza ebele. Ofala moko bavia bengo yaka, batindelaki babilamba yo peti meka kecho meka. Basouvenir eza ebele. Ntango ozalaki kuna, ozalaki na bajanvi? Te, nga ntango nayaka na janvier yaka te. Nga nakutaka Yams. Ozalaki avant bajanvier? Oh ouais, nga na ma série, nga na ye yoko bato nga nakuta Muscador, Yams, Merveille M Beach, Fendi Bakajika, bato kuta nde ya kala oyo nakuta, bapapa Keter, baedo, balaverdose, basamuel, bato nga nakutaka bango wana. Après nde bamosusu baye na nsima? Bamosusu baye na nsima na nga nde nayoka na lisolo, po bamosusu mpe baloba baleka na Les Étoiles Bobo. Ti na tala théâtre bongo, natikala omona bango te. Na nakotanga nanga kombo te, bango bayebi moto aloba. Par rapport à bato balobaka yo fana na bongo pendant longtemps, ya te yeli moto asalaki afina bayaka mosusu yango bapanzana, moto baki na nzela na ye, oza parmi bato bazwa mpe ntango ozala na ye. Parce que c'est vrai, asololaka ndeti bien te, amuta keto? Te, amuta keto te. Vie asololaka na ye bien, vie asolola bien, asolola très bien, mais na respect vie nalingi te vraiment na towumela na histoire ya Les Étoiles de Bobo. Les Étoiles de Bobo ya nango kaka passage, naleka passage. Lelo na Nouvelle Vague naokende plus de 5 ans. Nalingi vraiment towumela wana te. Vraiment, va va, aza ni cool, asololaka bien na motu nyonso. Wana eza nango baleçon di omoni. Le problème avec président Bobo, avant bato bando comprendre ye te, mais lelo bato bacomprena ye. So otali ebele lelo bakoma na comportement président Bobo, c'est-à-dire alingaka buzoba te, alingaka bêtise te, afandaka na coin na ye. Avant bato bando croye bando moni lokola c'est un orgueilleux, mais lelo moto nyonso so otali la plupart ya bacomédien bakoma mpe ovivre bongo, mosu akoma na ka na ye aboyi ni buzoba. C'est pas un orgueilleux, eza nango ndenge na ye. Arepetaka te, sa erreur pati makolo toza mpe na secret na ye. Te, arepetaka, tomela biso na mambo te, tomela les étoiles de bongo te. Mais bandeko no bauta kuna, eza makambo maloba. Nani aloba bongo? Bandeko no bauta. Neti nani? Ntangelaka kombo. Problème ya nini? Biso, le problème avec nous les jeunes, problème ya bani omona biso exemple neti ya nga na nga Fally Maswa, moto abimisanga na banzonzi, Fally Maswa, papa Maswa. Na découvrir. Frère serpent. Ye franchement, okaka babulo tobeta mpe baklipe awa awa London la namoni façon makambo likolo ya mapanga. Beta guitare, mais guitare ebeta yo te. Ti lelo bato mosusu abengaka mwana ye. Voilà. Sobele mpe bayebiki eza mwana. Baza papa, problème eza sikoyo eza teke mpona na Fally Maswaku, namona vie na nga mpe eza ndenge na Fally Maswaku, namona babien Fally Maswaku azwa, nga mpe na ozala. Soki nazwi eloko wana natie na motu, yebaki na abeta libanga. Ofali Maswaku amona nga ye te, amona ye, amona nga sidi. Bon, problème ya bato bayaki bongo, moto alingi amona aza na président Bobo mpo na ye, ye pa komi bobo azwi su vie na biso. Président Bobo auta na soko na rap, ada un esprit. Alors soki ezozanga te, nga na problème nde yango. Alors merci beaucoup et toujours continuer toujours masolo na Sedibo. Tozopanza mpena nteke, tobeta masolo na ye ya bato te. Je suis sûr que bato ozolanda biso ozocomprendre nde toyoki malembe malembe. Alors Sedibo apropos te pa président bamoko pa epa Yasmine, Yasmine naye mama na ye, nouvelle vague de mama Via, place ko makambo efandaki, place on sentit que Sedibo nde bongo. Mais apparemment ba nouvelle ba nouvelle vague, mama Via afinaka bato, quoi que je passe na bapasi. Wana makambo so afinaka bato, bafali maso bandima nde bamoli tout seul, bafifi miel, bamimika bongo. Amemika bongo, ameme na nzonzi ya Modero te. Modero amemai na nzonzi, babimelaka na koki. Nouvelle vague de mama Via, napesi ego te, Queen Mada, napesi Mimika bongo. Voilà, okoti na monde yango, obandi makambo ya nouvelle vague. Première film na joué ezalaka? Likambo nini Via afanda na kuna palais, nayeba nanga te. Mare abenganga allo, lobi na abenga ba 23 heures, lobi yaka 7 heures na Bandal na Cibango, yaka na totourne. Apesanga venese nga, yaka na totourne film moko boye, likambo nini Via. Na film ya groupe na bino? Ya film ya groupe ya lokota na esepelisa na esepelisa. Asinga biyaka na papa na Modero, nga mama na nga na joué mama na. Asinga bi oyo nayebi epa na yo, bimisa yango lobi. Ntango naye film yango, film yango nayebi so esalanga mpe bien, osentir bato oyo c'est du bon, oh c'est du bon, vraiment film nanga na joué yango. Film nini esalaki c'est du bon, kombo ya c'est bon efanda, bato basi référé na yango, film? Donc ya vie na nga nani ya film ya Fally Maswa kuna, vie na nga nono ya 1008. Donc ya vie na nga vraiment film na no joue na bafilm, bato baomona c'est du bon, mais film oyo moi sateke c'est du bon ko. Donc ya vie na nga nani, vraiment film mo esalaki na poto bato bayeba ngai. Puis après yango? Après yango bapin barelation efungolanga makambo ebele, vraiment efungolanga makambo ebele. Bafilm mpe esalaki babenga mpe na bafilm ebele, nayaki kojoue na nsima nao naojoue bakimulu, naojoue bamwana ministre lokuta, film ya papa Serge nani oyo, lokuta mabe, bafilm ebele vraiment. Donc rôle nini oyo yo moko ya so ozojoue obi non, place nanga afanda esalaki napesa makambo? Te, nga joue rôle nyonso. Moi je suis un artiste vraiment complet. Nga naza te ke joueur alokolo mo te, nga rôle tout na joueur, mwana, papa. Tonton te, sikoyo bapede nde nalinga babiloko wana. Namonaki te, c'était pas PD, ozalaki les, non, c'était PD. Ouais, eloko moko nabaki yake na PD na TikTok, mais ya film boye joue PD, nalinga biloko wana. Pourquoi? Non, en fait, nga napesa eza baantivaleur nanga, opesa yango vraiment ampleur te. Omoni biso yango baface bato mibesanga mwa bogara wala face oka babomia. Siko so ozwi rôle bongo, so na joue na kojoue yango mpe bien makasi, sikoyo ekotika bato eloko mona motu. Osala mpe okota mpe monde yango yango banga. Okuta monde wana, nga kokuta monde wana te. Oyebiki na mosala mpe kozala ebele na monde wana. Nde nayokaka. Te, kozala ebele nde oyokaka, oyebiki ezalaka bongo. Nayebi bongo te, mais ndenge nga mpe nayoka. Bino mpe baboga. Ndenge nga nayokaka, nde nayokaka, nayokaka ke na théâtre bapede mpe baza, mais non, namona te. Namona te. Non, namona te, mais nayokaka kaka nde elobaka, nde mpe nayoka bajournaliste baka bapede, nde nayoka bamusicien baka bapede, nde nayoka baloba bajoueur baka bapede. Toyokaka kaka, mais non, tomona te. Nini odeploraka na mosala? Nini olingaka te, yo esepelisaka yo te ntango otala mosala oyo? Eloko na déplora vraiment na mosala na biso, c'est juste ki motema mabe, complexe. Ozala makasi. Ki motema mabe na complexe ya makasi na théâtre. Ki motema mabe na complexe, yango wana kaka nde tolinga na théâtre. Po nga nasepela na nga nango te, déplora makasi. Est ce que yo mpe déjà omona ki motema mabe yango epai? Na vivra ko, na vivra. Ezalaki ndenge nini? Ezalaki nini mpe? En fait, babiloko bongo nalinga obenga obetango vraiment te. Neti nga selibo na sibi mambo ebele na théâtre. Ya mabe? Mabe ebele. Bainjustice? Bainjustice. Te. Bainjustice, tournage kopesa eloko, opesa eloko te ya mosala na nga, eza plus important oyo nayaki kosala, c'est tout. Ya moke bapesaka rôle, faut jouer cinq tableau, jouer kaka trois, bia okoka te, balongoli yo. Te, nga nde nakutana mama bongo te. Nga kaka nde ezaki non, omama ndeko mosusu babengi yo, vraimen abengi yo, ser babengi yo: "Ah, bona nga biso jouer place boye na tie principal." D'accord, tournage eza, bengi ota mosusu mercredi, tournage eza vendredi. D'accord, vendredi omama ofanda, babengi yo: "Allo, ah, tochange programme, otala batie master." Sikoyo ya mbala moko te nakutana babiloko wana trop fait, mais sikoyo eloko na comprendre, eloko moko boye, étoile babongisa yango, c'est ça. Ntango eloko yango otomelaka, osala ndeni yo na ser yango, obendani na ye to na ser? Nabi na basere mosusu, na bafrère mosusu. Bon, na basere na bafrère, si eloko mwa ya bongo atiaki na programme mpe beke samedi na okei soit tournage, eke abengi yo jour wana, même jour ke yo susu te, bachange moto, attitude nini ozala nango epa moto asali art bongo? Te, nga mona yango normal. Nga nana eloko mona vie na nga, enfin nga nanga pressé te, nanga pressé te. Eloko so eza ya nga, eza ya nga. Nga so eloko eza ya nga te, na pressé nga te. Pourquoi? Omona film yango, abengi ntango mosusu batie camarade na yo, motali bafilm yango, omona obi esalemi kaka bien, epa na ye. Yo momoni film yango, ayebi film kaka. Epaka na ye. Donc nga Nzambe abundelanga na ndenge ebele, elobelanga eloko te. Naoseka na nga kutu fo nafandi mpe nabukani na oseka, mais eza baparmi babiloko mabe na théâtre na biso. Yango wana motema mabe, hypocrisie, complexe, ce qui fait très mal na mosala na biso, yango wana. Parce que c'est du monde que retrouver mpe na bani ezoya, c'est du monde créé mpe groupe na ye ya kofune bandeko mosusu. Te. Ozala edi wana? Te, babaka lobi na biso eza ya Nzambe, mais moi vraiment idée osala groupe. Pourquoi ozala idée wana te? Parce que kaka vision na nga te. Vision ezala nini? Ezali succès boye moko kopa poto oyo matina mikili. So kopa poto oyo voyage mikili, biso tu tozala mposa to voyage. Mais tout le monde aza na mposa akendaki efa, yango aza na mposa abeta le tour, azonga. Yango nalobi ti yango so mpe sedibo nde naza nayebi question na déplace bona ozonga. En fait, namonaka kosala mpo na nga, namona yango loka eza passe temps. Dès que je suis là, nasala bafilm na nga na Strong Congo, natuna film na nga na Maswaku TV, nabengaka mpe baacteur, nasangisi baacteur, batourne bisaso akwa mona nasala groupe. Mpoka nafanda nga na nsima, naloba, nafanda liboso, bato na nsima na nga, naloba moma lokuta, babetela nga maboko. Eboyi te, bele omona bango bafanda liboso, bafandi na kiti boye, bato na nsima na bango baloba malokuta mpo bana bango na balenga wa. Président, c'est Se bayebi biso ntango bamambo otanga. Nakotanga te mpo bango bayebi mambo naloba. Te. Tala, ozomona yango. Mais si baloba lokuta. Déjà namona tanga bango, otanga. Talaka, namona leader moko monene, namona namona ye te, afanda mwa boye, bapere na nsima baye na répétition nde bazwa interview. Abimoni naza groupe nanga mama minene nde naza, nazwi contrat na Google. Batrice, tala yo moko ma donc série Google, Google azwi contrat na Google. Donc en plus totulala ba YouTube. Ya jusqu'au Yazwi na Google, batere babeta maboko na bi. Ah, talaki président nde ememaka na lokuta. Il y a plein de prisons, bakosaka na baacteur, na baartiste na bango. Baza ebele, surtout na génération na biso, baza ebele. Mais na génération na bebe, ebele basali bagroupe, basine makambo wana, oyebi. Makambo neti? Ke basine makambo ko. Ok. Basine na ye ndenge eza boye, naotambola boye, naotambola ye makambo. Oza mwana kini. Tala clair, nga nayebi nanga eloko te. Yo ozosala makambo te. Naza na makambo ya makambo ya makasi. Moi je prie, napesi bana Betesda nyonso mbote, na mama prophétesse na biso, mama Laurence, pasteur Papi, prophète Mathieu, prophète Jérémie, Betesda mobimba, Salem, napesi mbote. Ebike bino nyonso, ata moko te ezaleka te. Babemoni nani naza boye, na vrai motu na koko, nasalaka boye, nazongisaka boye. Soki omoni tunanga nini, frère, moto akoleka mpe bongo, tolekaka biso, tolobaka bongo. Mais ce qui est plus important ezaka ke ocomprendre motu na balangage na ye, sa façon de vivre. Après caméra, yo moko comprendre ya alobi aleka mpo kopesa image. Tu sais, ya Nzambe bakosaka te. Na mama Nzambe, soki omokosa omi lelo, tondima na biso yo, mais y aura un jour Nzambe akokosi. Eyebi eloko eboma biso na mokili oyo, tokomisaka Nzambe lokola ndoi. Ndoi, c'est-à-dire, ah, ndoi na ngai oyoka nga, nakokosa na ngai ya atika ninga. Abomani nga mpe te, mais na ta oyo Nzambe afrappa po comprendre, faut ozala moto wana spirituel te. Nzambe afrappe, tokokosa na biso pene. Ata nga mpe nakoloba binde, naza nga asambela bo, mais nakoza mpe na motu nana na lititi nanga moko nakanga na Oyeba mpe te. Oyeba te. Nako eza plus important, ezalaki yeba eloko nini osala, yeba place osala makambo, tikila bato balaba makambo balingi wana. Mais moi, je sais que moi, je sais avec moi, sans Jésus dans ma vie, je suis rien. Voilà, merci beaucoup. J'espère que le message est connu. C'est bon, aujourd'hui, dans le talent, la TV, au internet, ndeko na mo mosala ndenge mosala bapublie. Bapublie ke? Bapublie kopa motakalisation ko esalaka ndenge nini komona image? Esala yango eloko te, mpo natala baporno trop na vie. Vango normal. Alatala baporno, tika moni nga nde na art nga so bapublie moto otindinga video na sika. Ah yaya, ye baporno nga tala vie. Okoyoka mawa, ndeko abungi, video eza ya mabe, koluki kopesa ata conseil. Te, tunanga mon frère, omoni tokondanaka nga bato bapublia bango, nakondanaka te mon frère. Ya des bêtises oyo tosala, ntango mosusu bapublie yango te, toleki, eleki mpe ya bato bapublia. Soki natie na bia moso eye na baye na nga, me nafandi kali nabeti kaliki na bia eloko nakolobaka na bia. Mama sacré. Po ane imprudence na boye, bato baosamba basala imprudence na boye po ane, mais quelque part mpe amona alobi eza imprudence te. Ntango soki aki emporte na sentiment boye, odia nde toza ata yo déjà kotomba mpe ke système ofilme. Te, non te. Ayaya, ndeko na ngai, bon, otindeli motu moko boye. Te, rien, rien. Wana ezaka secret motema na Rien. Biso tu toleka na betape wana, oyo beta mosusu epermettre te leka. Mais ntango mosusu abombela mpe prise. Mon frère, mon frère, nanoko na nga manda eza rare, eza rare yaya, rare. Okanga none ozwa biloko ngo nini, natambola naza nanga motu, mais je suis un peu comme ça. Ezalaka mingi mpanza poto, ezalaka boye, botala na banini babwaki. Nayebi natuni question, excusez moi mpona question natunaki yo. Omoni motu nyonso na ebande toka mpe na baaventurière bayaka boye, olengaka e relation ya poto kanga nga na beto lisolo. Nga na camarade nanga moko kaka na ndako na nga awa, ayotala nga, aya alalala mosuku na onimba, naoki na douche, aosolola, aosolola na douche. Soki tiki masolo bien te, alabi na bino otele na douche, natala masa nanga boye, Adam, Adam. Abeta asala video. Yaya nini, somba Canada tombe, naboka biso na telefone, osolola. Namoni kaka mwasi mwasi moko mundele aye. Alakisi mabele, apesi sima, azongi. Aye su na position wana kaka. Ezo répéter eloko moko. Mais c'est papa. Mwana mwasi oyo namoni nde basali je. Eh, asa Canada, Canada tombé. Asepeli na nga, azwa tobalana na voyage nakende Canada. Ok, ok. Natiki asala biloko ndenge nazonga na mboka. Eloko nalali soki ongezi nga, nayoka na sa pongi bolimbisa nga. Bolimbisa nga naza orphelin. Nasutuki. Donc calme même butu wana. Eh. Nayoka soki mwana mai na nga na biso olela. Nabimi o papa nini? Yayo expliquer bango nini? Na kati ya pele wana nini? Yaya tina nga video oyo nasa video ya na mwa mwasi te yaki bato batindeli nga video na nga babisi natindi bongo te bapublie nga. Oh. Père, bala bota bana na seka bongo te. Olela okende mawa na seka na façon. Maman ko tirer leçon. Na comprendre que non. Surtout ba jeunes tozala na biso kaka mayele. Des fois na bolingo mpe tosaportaka. Oko se contrôler te. Mais ba oyo tozovivre baosalela baninga c'est que biso nde tomona yango esala nini epesa biso mayele tokoma prudent to éviter imprudence. Eza parmi ba biloko esisa succès. Ouais, ebimaka te bato babaye yo. Esisa succès. Bato babaye yo. En fait, eti nga na calcul moko soki na biso. Ah, ofandi boye publier CD moko. Natali mère na biso, baleki na nga. Eh, elanga mayele papa tika. Mayele. Ya mwana bongo to ya koko. Tika otanga bango bango. Natanga tosola biso. Te eza aza motu. Aza motu ya des erreurs aussi. Na biso ata yo mpe ndoza boye wana motu moko papa papa ye ata na cameraman ngo atala nga boye ana motu moko kaka na video na ye. Je ne pense pas. Tokondanaka te, aza motu, aza mpe na erreur. Omoni ebele tomona baleka te, baleka na te baloba mpona mama président Herman Gasso. Tala, basala babomba, basala babomba oso ayeba publier ekutaneli yo mpe na mwana mwasi yango kosimbi telefone vie oyo osupprime mbao mona asili kosupprime mpo nini otali yango na tv mpe boye moto olobi e soki alabe na largue ya mabe. Donc toza bato biso tu tokweyaka mitambo wana, mais lelo toza tozwi quand même intelligence na oyo toomona. Voilà. Merci beaucoup. C'est bon. Bon, lelo ntongo otala avenir ya théâtre ndenge ezokende, qu'est-ce que tu diras? Ntongo omona théâtre ndenge ezomarché, est-ce que ezokende bien? Après 2 ou 3 ans bozwa barésultat bien oyo bozelaka bozwa, ou ekomi daa kokende? Et théâtre ekende yango bien, c'est le plan artistique, art yango moko évolution ezali, évolution ezali. Naomonaka deya da 3 ans makambo abie oya preuve ane. Soki otali lelo tokomi na bamaboke tv, bacontrat mpe ya bamosusu, baplateforme lokola badab, application sur le téléphone, application sur le téléphone otala théâtre. Donc ça promet que makambo abie ezoya oyo ekopermettre mpe artiste à se retrouver quoi, à se retrouver, voilà. Donc évolution eza nango, mais sauf que soki totie kota mentalité mwa bozoba nde ezomata trop, surtout l'internet ndenge tozobatisa bozoba trop. Omona moto mosusu aoleka na te pour dire de n'importe quoi, pour créer eloko eza vrai te mpo batia eka mpasi ka nde yango wana. Mais sur le plan artistique, évolution eza kaka. Par rapport à mosala na bino wana na bandeko, mosala ndenge mosala? Très bien. Très bien. Très très bien, très bien. Mais baguerre eleki mingi na kati ya théâtre. Toza baartiste to bafrère te. Bowela baguerre mpe ezala contre nini mpe bowela mpo na terrain ezala deux équipes bawela ballon batia na filet, bino siko bowela nini? Deux équipes towelela. Bawelaka ballon batia na filet, bino siko bowelaka nini entre? Non, toza baartiste. Côté baartiste baza makambo ezanga te, oyo alingi aleka oyo. Normal. Eza normal, ata na bale na bamisala kuta basociété minene ota papa mikolo bayokana te. Kasi ya na bibiso mpe biso na tete. Owela nini? Mpo yo c'est du bon, ça c'est du bon. Gesho a Gesho, exaucé aza exaucé, Jérémie a Jérémie, ozwa kombo na ye te. Nazwa kombo na ye te, mais bolela biso yaka nini? Efona bose dire koleka président na nga Gesho, eza Gesho ya likolo. Ntongo na ese funa bose dire nakoma lokola président Gesho, nakoma lokola président Gesho te mpo aza deya Gesho, mais nakoma na niveau moko boye nakolisi susu connaissance na nga par rapport à moto na visaki neti ye. Natalaki trop président Gesho, natalaki trop, natalaka Jérémie, natalaka Décor Ilonga, natalaka papa. Papa Pakalowi, Fally Maswa, vieux na nga Pierrot Ndombasi. Surtout otali ko ça va tcho apesi intelligence eh. Voilà que c'est un plus. Abakiseli un plus. Yango wana tokolela lelo. Idole non Idole na nga. Ah baza ebele. S'il faut citer même un ou deux. Ba idole na nga baza ebele. Soki napesi idole na nga mosusu okamwa oseka. Te moko moko mpena oyo inspiraka yo oyo otaki numéro 1. Papa Rock Bono. Papa Rock Bono napesi yango. Tuma inspiraka ngai makasi. Mais batiki na bafaçon na ojouer na ndenge. Naka bato ebele. Naka mpe na ye na nzoto. Na mpe na président Geshe na nzoto. Naka na mwaki décor mpe moke na nzoto na nga. Ke Jérémie moke na nzoto. Susu omona ki décor na nga mwa moke yaka na TikTok. Mais ntango otanga ba Jérémie, otanga ba décor, baza ba génération moko. Po baza ba génération yo il faut viser. Totikaka ba biloko oyo. Ntango moninga osala eloko ya bien. Faut apprécier. Ebisaka so natangi nanga ba décor te échanger échanger bango na nini nayebi wala tala décor te na otanga changer te échanger bango na nini. Mais bo ba génération moko. Toza ba génération moko mais eh biso tele o. Mwana mai oyo inspiré nga. Il faut natanga nasala décor. Nga komona eloko mwa décor esepesi nga beke bakazoba nabenga ba décor azoba. Obebi biso wapi yango? Yango wana soki moto aye na babiloko bonga nde okoya. Tala ye bien. Infiltré. Soki a tricher, mpona art ba tricher te. Na théâtre ebele bao tricher, yango tomona bango bakomela te. Ah. Ok. Message okolansa mpe bato bamesana kotala bino bandeko partout dans le monde oyo basepelaka mosala no message nini devant la caméra? Message nango ezali bozala toujours connecté na Strong Congo TV. Strong Congo TV place nasala bafilme na nga na na filme ngo nauti osala awa ezobima kala mingi te na Strong Congo. Titre nango Bulu Yeke. Osala baprésident Gesho Pakalowi Maswa, Décor, Mimi Kabongo, Jérémie Exaucé, Papa Ngonga, bato ebele ba RK. Film ebima boyo ape connecté na Maswaku TV. Bafilme mpe oseli ba tourne omona na bino kala mingi te. Bozala so connecté na rendez-vous na biso na TikTok. Wana couleur mosusu, wana na couleur mosusu. Bosabone kuna, bomona mpe makambo minene ezoya. Elamba mosusu bokataka na bafilme na biso, excuse na bisango na TikTok. Donc bosabone wana déjà TikTok daya na mingi koloba te kao makambo ekende bien. Message na ngai yango wana. Merci beaucoup. C'est bon, tokomi kochute, tokomi na suka entretien. Te nanu te, nanu te, nanu nasisi te, nasisaka te mpona natika micro na ngai te. Se nakomi na place oyo te, nakomi place yango, place yango. Ah voilà, déjà c'est bon, tokomi yango. Bota dossier na na mesa. C'est du bon. Merci d'abord, c'est du bon. C'est bon, eza 5 nano nakositele yo. Se na sitele kombo ya ndeko moko, opesi ye conseil. Ah. Olobi opesi ye conseil to okopesa ye, olobi nini areprésentaka mpona yo, et puis encouragement no par rapport à mosala asalaka, c'est quoi? Ah, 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 ah. Conseil, critique et puis ton point fort. Merci beaucoup na compréhension. Papa Moussa areprésentaka nini? Mon idole, manteau, père. S'il faut pesa conseil. Atika mikolo yango mosilika trop, atika mwasi, atika mwasi. Nini olingaka te epa na ye? Oyo nalinga te epa na ye, apesaka opportunité. En fait approchaka n'importe qui mpe aza trop ouverte, c'est-à-dire so amoni lelo ndenge asoli na yo, ndenge akomi na confiance na yo. Yango lelo nayebisa ye. Merci beaucoup. J'espère que vous pas présentation. Chaban. Ouais. Conseil. Conseil. Conseil ezalaka ke atikaka impolitesse, ke impolitesse eleki trop na théâtre. Est-ce que fini les amis? Te vino ya bongo te, c'est un serviteur de Dieu. Epesi yango te. Avait tansola ne, c'est un serviteur de Dieu. Alembisa ndeke impolitesse na bafilme nde ezoleka trop, azomanke trop, alembisaka na Nini olingaka te? To nalinga te pana. Oyo nalinga te pa na ye pa Jérémie. Soki naye tournage retard akoma. Soki nayebi ke tojoue na ye akotyaka mal à l'aise fort. Dernièrement tosome nga ah Jérémie nana nga nga na liboso na yo oyo retard ofandisi bato bazela yo. Adimi eloko wana. Soki ekutana na nga na mela mela peut-être. Nini fa bakisa na mosala? Oyo fa bakisa mosala eh, eloko fa bakisa ce que je veux dire euh, abakisa su mosala makasi yakomi abakisa su makasi ekanga lisu makasi c'est ça. Tozo continuer troisième personne hein? Gervais Mwana. Mwana, automobile. Wana ma moto na ngai. Conseil. Conseil na Jorvi. Euh, conseil na kopesa. Conseil ezaka ke te nakoloba nini atika nde kanda atika kanda motema motema mokuse atika kanda conseil nini olingaka te epa na ye oyo nalingaka te epa na ye ah nde motema mokuse en fait asupportaka bêtise te so amoni eloko aréagir mbamo elo nalingaka mwa kitoko epa na ye avant motema mokuse. Nini faut abakisa? Nini faut abakisa? Aza motema monene. Merci beaucoup, merci. Tokomi vraiment na suka entretien mokwa lelo. Tozalaki na c'est du bon, c'est du bon, c'est du bon nyonso eza elengi na ye, c'est du bon. Tokomi na suka liloba na yo ya suka na mokwa lelo et puis salutation na bato balingaka yo, oyo basoutenaka yo, oyo obetaka bango kati neti ngai Zersifa obetaka bango kati. Nayebisi yo merci d'abord na invitation na yo kaka boyambi nga boye esali nga bien vraiment ekima na émission je sais pas comment faciliter kaka bolandi voilà voilà nomination merci vraiment esali nga bien napesi bato tu balingaka seli bongo te napesi mama Christelle Ndala mama Christelle Ndala mère moko ya poids ase respectaka ala bambongo na ye mwa bonzambe ezali mama Christelle Ndala napesi belle mwasi mbote nabosani te Lauriane Malolo napesi yo mbote petit na ngai Emeka Dengo Emeka Dengo napesi yo mbote wana bureau petit na ngai Emeka Dengo napesi bato mumba ya salle de fête Arche du Congo mbote Michel Michel na biso wana wana mbabi mwana patron aza patron le jeune patron napesi yo mbote Michel napesi mbote na Fally Maswaku motema Dorian Munganga Dorian Desha napesi yo mbote napesi prophète Mathieu mama Laurence pasteur Papi bana nyonso ya Bethesda Salem napesi bino mbote et je salue encore Eldina Karimon mwana mama Simone Evariste nabosani te Fabrice Mola ya Solgan Tseka napesi yo bambote na yo napesi petit frère na ngai Adanga Godard Mboma napesi yo mbote donc message na ngai soki eza ke bozala toujours connecté na Maswaku TV na Strong Congo bomona mamba bien pe na compte TikTok na ngai c'est Libon Mboma mamba bien ezoya donc message na ngai yango wana pe moto nyonso alinga contacter ngai plus 243 89 83 18 659 plus 243 89 83 18 6 5 9 yango wana donc. Merci beaucoup, un grand merci na bino bato tout bokozala na chance ya kolanda entretien kitoko nasali na Sedibon vraiment tobeti mpenza masolo ya kati bato bokolanda biso nayebi ke chacun de vous azwi part na ye mais baoyo ekolese bango botene biso na guerre te ezalaka mosala baquestion ezalaki yanga baréponse ya Sedibon. Là je vois mon grand frère propre Elvis Tassinda, papa Mapassa et maman Claudia, et pourquoi pas Onita Mamba, et sans oublier grâce à Taba, toujours mon padi à Liliane, la parisienne, et tout bolingaka Zer Sifo azala na plan osala bino mosala kitoko wapi Sarah Malou Kamba Kamba depuis les États-Unis, les deux petits Israël Mamba aussi à Eleazar Mamba, Christelle Mamba Bakalaki Akubake Mafumbe, mbote koto ozali bato tu bolingaka Azer Sifo mosala kitoko wapi DSDB Bilwambo. Papa na Gradi et Paja, ozali formation ekosola te. Matisaka nzeta mbila tina okita kaka. Soki okiti nga te, ah mokili eza bata mawa. Aza si faut toujours wana na bino, manase buta na sima caméra, milangi filmera bon qualité. Bato tout bolinga nga, je suis là pour vous. À la prochaine. Merci. Ciao. Na découvrir Limo, limo, limo. Frère serpent. Limo. Ye franchement okaa babulo obeta mpe baclip awa awa London la namoni attention makambo likolo ya mabanga. Beta guitare, mais guitare ebeta yo te.